Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Masolo ya bana Kinshasa, Kin Live mikolo nyonso yango ye lisusu pona kotal sabino. Boni mokolo ya jeudi 17 mars esili koleka na ngumba Kinshasa après avoir kobeta 24 communes na seconde tozala kobije ya kopusa na liboso na bino pona kotalisa na polele maso tosili kokuta na yango po ignorance etikala kozala te na kati ya mabota na bino yango tolobi Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Papa, ba maman, bote na bino, merci surtout na confiance obozali kolembate na kosala na masolo ya bana ya Kinshasa kasi ya mkola lelo ekofungwama na bilili oyo. Bakumbi mituka o basalaka na nzela sous région Matete bazali kolela pamba te makadam ebukani makasi pe ekomi koexpose bango na makama na ndenge ya kosakana te. Libulu munene selemi na entre sous région na commune ya Matete o ezali kobangisa bato makasi. Makadam ebukani pembeni o ekomi a l'origine ya makama accident na ngambu o ya Kinshasa. Bato bavandi nzinga nzinga bazali ko ignorer raison libulu o eselemi na bisika oyo kasi lokola nanu ekati makadam mobimba te basengi na bakonzi ya leta bazwa soin na yango pamba te soki ewumeli ekokata makadam na biteni mibale. DCC tozomwa DCC tiwana eyaki ma euti boye etendi awa ekomi bato awa bato bakufa ebebo ya libulu yango tobenga bado bakonza mboko oyo bayaka awa tomona bango baya baya sa action do lembi ne to zame to lembi ali bulo ezan ngelo agrave te baya bom sango ba ba kufi a combien de fois tale bela ba ba zo kufa a ba zo kufa ba kufa petit mtu ba to kate lo kolo ato to rekete petit na bisu kwa ka ko ali bulo antu ba baya ma ba bom sango ma do eza ilo mwa umela te cho principal a matete le ka a tira sa mneni mbeli bulo o fa to so era awa eza mwa ete to to bo ki a o eza a boulevard mneni ba ka mne nyo to le ka lisu te bakamne komi kozinda awa bato bakomata basita awa soki na butu mpe baeclairage publike ezalaka te awa tala libulu nde komi munene awa bakonzi awa mandala bakokami te ezosila awa baya awa batela biso likambo o probleme okola libulu o co principal a matete leka a tirasa munene mbe libulu o fato soyela awa eza mwaye te soki toboki awa o eza awa boulevard ya munene bakamne nyonso koleka lisusu te bakamne komi kozinda awa bato bakomata basita awa soki na butu mpe baeclairage publike ezalaka te awa tala libulu nde komi munene awa bakonzi awa mandala bakokami te ezosila awa baya awa batela biso likambo o probleme okola libulu o eta abenga bachinois mpona basala mosala oyo otomona mosala bachinois basalaki meme ata na boulevard meme ata na échange tosepelaki nango donc mpona place oyo ndenge ezokendaka munene boye donc ezokende tina okanga prince. En tout cas, l'État sala makati pona esika oyo. L'État aza makambo ebele ya kosala mais jamais l'État akolemba mais akotika yango mpe boye te akosala kaka po libulu esetimoma mingi na Congo mais tokolemba te tokosalaka de façon poko eza mboka ya bakonami l'État akosala yango esa moni akozelaka maye mpona kolobaka yango wana. Babalabala oyo esilaki kozala réhabilité bambula eleki mingi te mais ekomi déjà kobukana bukana. Bakonzi ya leta ekozala malamu kobongisa yango sikoyo mpo soki ewumeli ekosenga misolo mingi tolobi sibokoyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Balabala arwini na komini ya lemba yango pe bukani pe komi konyokola bakumbi na ndenge ya kosakana te yango bazali kosenga implication ya autorité compétente. Tozali na komini ya lemba na balabala arwani population ya ngambu oyo pe bakumbi mituka bazali kokamwa ndenge balabala oyo ezali kokende na kobunga nyonso oyo po makadam ezali kobukana se kobukana kasi moto akotala ngo misu azali te. Bakumbi mituka bakoma komona bwale mpona kolekana awa kutu soki mvula enoki model mai etondaka awa ebale kutu ekosa talatina bazali kosenga autorité compétente alamuka mpona kopesa solution pamba te balembi konyoka matango nyonso na esika oyo. Tanke shofer nakoki kolobaki tala yo moko nzela ndenge ezali zombule beti awa tozalaka na dibe
difficulté à Olekar. Donc le gouvernement, il fallait vraiment assister à Robo Misavanzé. Là, vous voyez, parmi tous les avant-pans, tous les avant-pans, la routine, bah bras, la crémaillère. Donc, mis tout le monde, mais la terre, mis tout le monde, mis tout le monde, mis tout le monde, mis tout le monde, mais on tenait à Banzela. Il y a des gens qui ont été bien faits. Une année en gros, ils ont bien passé au Péba. Leur situation s'empirait de plus en plus. Surtout sur Mboule et Betty, donc pas moyen pour t'enlever. Donc, voiture va amortisser et Béba tout le temps. Donc, vraiment, pour éviter de la mort, pour jouer aux athées. Même le coach, tu entrer où? Le coach, tu vois. Yalemba Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kaka na komini Yalemba bandeko bafanzi na quartier école bazali kolela lotili kezali konyo kola bango makasi pambate bazali kokoka lisusu kosalela yango te kutu bakoma kolamba na matuka pe bakupe électrogène nde koma kosunga bango makasi système koma na quartier école na commune ya Lemba yangoyo ba panneaux solaires ba groupe électrogène ba réchaud à pétrole ba lampe torche rechargeable nyoso o pona ko bossa na minyoko li ya lotiliki na ngambu o ya Kinshasa soki poko ay komi kokota bato ebele ba sepela kate po degré mulili ezalaka na quartier oyo ozana idete mboka o ezali kobonga mapona maponami kasi population en pleine capitale bazali na possibilité ya kolanda ata information te basengi na SNEL o lie ya kolobaka lobaka ebongi ba bongisa nde lotiliki pamba te bato bazali kobika malamu te voire baactivité commerciale ebele ekoma paralysé na ngambu oyo ya Kinshasa tozana pasi nayebi te soki tikuna na se ya Lemba na tennis. Mais sinon, parti na biso, so bouté yé, ite me komi ikolo. Pas si penza moi, te kura e mona na kate. To mona ka kura, te ta on moussou se kouya na ba minuit, ba 4h, 5h, et que, et puis, kura ango li kala, e zou simba congélateur te, télévision te, nini te. Yo moko moni konter ndenge zali. E beba, beba, biloko nyo se tout. Yango na biso toko lela to zalaki na biso awa na batela ki biso eloko na biso ya bien mpona kura eyaka baye balongoli yango na bato ya SNEL transport ya bien ya kitoko ya flamantika ki balongoli bakena so bakenaka na yango wapi bekotyela biso o mosusu ya mabe. En tout cas, on a couru, peut-être éviter ce cabal de Wimbo quand on y a encore couru dans ma vie. Mais bis, c'est aux arrêts, la couru, c'est surtout au jour où on courait dans la cathé. Et à la cathé. Ton bois, écoute ma faction, moi, on peut tous en avoir sur la couru. Mais c'est aux autres cabelots qui ont la couru. Soit on sait le courant, c'est tout à courant en dehors. Banat aussi, quand le courant décembre, si les banat janvier, février, dans notre côté de mars, tous en avoir sur la couru. Soit ma belle en route marée de nuit, courant comme marée de nuit. Soit il y a des heures, trois heures, qui est sur la mouki, bon, monique courant. Mais tous vivent dans le Congo, ils sont aussi quoi. Tout ça, c'est un souci dans la courante. Il faut que je me déjà vendu. Parce que je suis pour que je et où me raté. Et le courant, tout le monde a et là, comme vous allez dans le quartier, il ne pas si tu as besoin de la courante. Courant, courant est difficile dans le quartier. Mais tu as bien dans le quartier. Biso mon corps dans le quartier. Bana na biso ba koko na biso ba zosa la biso moa ba sécurité hein ya ba quartier ya ba balabala et tout ça bien kaka courant ezalité tout zo mona passe biano malamu ba kino bazali kozela ezali ko mona mwinda ko pela pe ba activité commerciale na bango et ça le makitoko tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kotala mikakatano ezali neleko ya mabongisi maponami
magazine qui l'a vacané si que c'est la bino réflexion Oyo. République démocratique du Congo a gagné 11 places selon PNUD dans le rapport Naye ya indice de développement humain publié le 16 décembre 2015. Ils ont intérêt à combattre la position Oyo pour la coquine de Liboso, bien que l'espérance de vie est à 58 ans, paie revenu journalier à Moutou. Ils ont chiffré à 1,8$ ya Pamba. Ba effort Oyo et Koki Kozala consolider kaka soki mboka ezali na kimia ba institution nyonso ezali ko sala pona ko tindika mboka e kende liboso pe climat politique ezala malamu kasi na kotala na misu na maimatali politique boyokani ya solo ezali te kati na bayike na ngambu ya pouvoir balingi kotelisa ete misala na bango ezali malamu bien que petit peuple ezali ko bika na lolenge o elongo banite topé na $56 ya pamba par mois. Na ngambu ya opposition, kuna pe bosembo ezali komona na te, moto nyonso alingi azala mokonzi ya moninga, kozala na mbongo, pe bongo na bongo. Conséquence, koinana, pe corruption ekomi kozwa esika, alors que peuple azali kozela abika malamu, kolandisa ma politique pe ya malamu na mboka. Finalement, moto o azali ko pesa bana ya Congo elikia ya lobby elamu ata na opposition nanu amonanite bien que ba discours politique ebele ezali ko lubama. Pona institution présidence de la République, nzela ya koluka bomoko pe ko pesa peuple bomoi ya kimia, ezali na masolo to pe dialogue, wapi epai ba Congolais ya ba tendance nyonso ba ko participer pona ko pesa makanisi. Kasi uta asilaki ko convoquer dialogue yango kino lelo tokoki kotanga mbula mobimba kasi mukolo masolo ango ekobanda eyebanite tango pe eyebanite na terrain ba tendance pe ba front ekomi kobima ya lolenge nyonso front citoyen front des démocrates opposition radicale opposition pro dialogue opposition anti dialogue NCPS pe bongo na bongo na société civile basusu balingi dialogue basusu batelemeli yango ba confession religieuse ebele basangani. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba moto sans plaque ezali kotambola na ngumba Kinshasa yango bana Kinshasa basengi na bakambi o balandelaka masolo ya transport na ngumba Kinshasa bayeba kosimprégner na dossier oyo pamba te bakriminel bakoki koporte na yango mpona kosala bakinwa mabe. Bakinwa bazali kotuna soki ezali normal moto etambola na nzela sans kozala identifie pamba te soki otamboli mikolo oyo na ngumba Kinshasa constant ezali ete mingi ya bamoto ezali kotambola na nzela ezali na plaque d'immatriculation te. Neti ba oyo batelemi awa ata mutu moko te azali na plaque na moto na ye na ba oyo bazali koleka na nzela bango nyonso ndenge moko nzoka lolenge oyo ezali danger monene mpona population kinoise pamba te basivike bakofutaka na yango mpona kosala bakinwa mabe amerma eza na mpasi mpona mboka na biso komona moto nao nde eza bo eza no matricule eza na plaque te eza na eloko te ma etambola nango esala nango transport normal mais yokomona ke par exemple bayibi mutu pangeti ezalaka ke baenleve mutu soit bakati mutu chenete moto ekei nango eza en plein droit olanda ango te omwaka moto ekei eza plaque te donc fo basala eloko moko boye ezala ezala ndeti eloko moko kolandela bamoto eza na baplaque te moto eza na ordre eyebula oyo eza na ordre te eyebula te eza danger mpona biso ya population bakoo tuto boye mpa akimi na ye olandele ndeni omonika moto par exemple neti boxer wana mwa olandela ya te donc fo basala eloko moko boye batya bamoto nyonso ezala na baplaque ezala bien bien bayeba ke moto intel so esalikamu mpona olandela ngo mbala moko rapidement mpona kokanga ngo. Kasi mpona bakumbi moto nyonso oyo ezali po vente ya baplaque mpona mvula oyo nanu esalemi te pe atako bazali na yango batungisaka bango kaka na nzela nanga na permi permi ezali identité na ngai puiske komona ngai ndako na ngai mamu na ngai nyonso te na permi na nga plaque toboyi te ce sûrement ifo kozala na plaque mais nazwi na bapossibilité osomba yango te so nazwi donc fo nazala nango eza obligé fo kozala na plaque kozala na casque kozala na permi c'est ça le problème mais tandis que biso mi bakokanga biso na baraison ya baplaque te le problème biro nde kokanga moto est ce que ezalaka vraiment ekomi batelemi mopanzi batelemisi bajeune ti bamama asali ti abengi moto ntango yo oyeba bango baprofite bakangi yo
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Zinga zinga ya kalam oye kabola komini yanga bana oye lemba ba passerelle ezalite peso kimvula enoki ma ya kalam ekoma kokota la population na mapangu yango bazali kosenga na autorité compétente ayiba kokota makambo oyo po bayiba kozwa kimia kalamu oyo bozali komona yango nde ekabola quartier mukulwa na komini yanga ba pe quartier kipwanza na komini ya lemba kasi zinga zinga na yango ezali na bozangi ba passerelle ya malunga bandeko bazwami na ngambo oyo pona kokende na ngambo mosusu esengeli na bango koleka na likolo ya mabaya oyo bozali komona menekenge nyonso kasi ya pasi ezali ete soki mvula enoki mai etondaka awa pe ezongelaka population na mapangu kutu koleka na awa ekomaka pasi pe lisusu bakuluna bakoma koya kotelema awa mpona konyokola population ezalaka na mai ezala na ngaba ezala na lemba emokozomona mene pembeni pembeni ya qu'est ce qui se passe dans letemps ezalaki bomete bon avec makambo mikolo ezobeba ezokontinga kobeba na kobeba nesi libaya ozo permettre bato balekeza bien epuis bato basi libaya o eza bato ya eglise avec sucila ma eglise mpeza pena na bamwa ete po baosaki eza quartier moko kitoko ngaba na biso lemba na biso tolingaka bomi mbele kozoboma biso mai biso mibeti ndekodaka bandako kosatala mene miri moko eza pembeni awa eza justema po oyokende na kosede so bambula koyeba kasi ya mois d'avril la kozala voma skandale papa esika oyo sombula ebeti mai etondaka bato balekaka te don sokolika ifo bamema bato na mokongo don tozosenga epai ya bakonzi ya leta po aza na bonne volonté batongaka ta biso po apo eza facilité po aza na bonne volonté te akokatana te me oyo aza na volonté ya bien akonzi ya leta babongisela biso pont oyo po soki neti mbula ebeti ederanjaka biso ekoma ekotelaka biso na bandako yango tosengi na bango basunga biso antuka babongisela biso pont ekozalaseyango mingi bakambi ya ngumba kinshasa population ya ngaba pe ya lemba bazali kosenga se bazwa passerelle ya malunga nzinganzinga ya kalamu oyo mpona kosunga bango bayeba kolekana na kimia pe kiraje ya kalamu eyeba kosalema tolobi ntimo koyoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie ya Kin tozali na komini ya selembau na quartier kingu bandeko bafanzi na ngambo oyo ya kinshasa balalaka lisusu pungi ya malunga te nyonso oyo po quartier na bango ezali menace na baerosion libulu oyo bozali komona boye ezalaka balabala monene pe mapango ezalaka awa kasi nyonso esila kokende na mbolongo kutu ba oyo etikali yango pe ezali na riske ya kokende botala lolenge ebuki deja ya mabele pe esali batrace na mire awa soki mvula ya makasi elandani riske ezali ete bandako oyo etikali yango pe ekende yango bandeko basengi lisungi na part ya bakonzi pamba te bazali na esika mosusu ya kokende te ndenge esika ngo na telemi ezaki balupango balibwako oyo ezaki lupango balupango nyonso ezaki aveli bato baza kolekana lelo tala tosuki wapi lupango nyonso ekeli
Gouverner ses pouvoirs na yango bakambi ya Silemba na engumba Kinshasa esengeli kozwa ba mesure elongo bani pona kolongola population ya ngambu oyo na likama pamba te bamvula ya avril kutu nanu enoki te tolobi timo koyoka. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à Kinoa.